Bandeko na nga, nasepeli ndenge boyambi nga na kati ya lingomba na biso ya Kimbangu. Mais nilabakisa susu mbote ya mibale, bana Papa Simon Kimbangu Kiangani, mbote na biso. Merci beaucoup koya na nga ya mibale, parce que oyo eza koya na nga mibale ya kati ya ville ya Nkamba, Yerusalem, s'il te plait. Eza mwana Kimbangu akokamwa ngo te. Mwana moko aza na kati ya Kimbangu akokama koya susu ya Muyombe gauche na kati ya Yerusalem na ville ya biso ya Nkamba te. Parce que ville ya Nkamba, Yerusalem ya Nkamba eza ya mutu nyonso, ya mokili mobimba basopanaka awa na Nkamba. Bikoli nyonso, meme kutu bato oyo baza na mangomba na bango ya Nzambe, bomoi na bango nyonso eza awa na Nkamba. Me ba mama Mbikudi, o ba mama nani, o ba mindele, bomoi na bango nyonso, ba eglise na bango ezotambola a partir awa na Nkamba. Bolimbisa ngai nayebisa bino likambo moko. Ngai na kati ya ndako na ngai nabandi kolala, ndako na ngai nasalaka meme 3 4 jours nazolala, nazomona, nazolota moto azokobenda ngai na makolo, azokende na ngai, azokende amema ngai, nazoganga. Comme premier jour nabwakisi, deuxième jour nabwakisi na ngai likambo wana. Mais ntango namoni ekomi habitude, nakendaki epa papa babengaka prophète na kati ya ville ya Kisasa, nake nayebisi ye tala ndenge nazolala na bazo kobenda nga kofina nga kingo boye boye makambo ebele. Papa wana azwa papier moko atie poussière na kati ya papier, apesi nga na molangi moko ya mayi. Ayebisi nga soki okomi na lupango na yo zwa papier oyo na se poussière bwaka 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 na lupango na yo. Apesi nga lisusu molangi ya mayi na bwaka na kati ya lupango na nga. Et tango na bwaki biloko wana, jour ya liboso nalali kimia, ya mibale nalali kimia, namoni lisusu eloko moko te. Awa nakumisaki Nzambe. Nazongi lisusu pa prophète wana nayebisi ye, papa Pesa ngai ata kosomba, nasomba poussière opesaki nga na mayi oyo opesaki nga nasomba na continuer kobwaka na lopango na nga. Ayebisi nga poussière oyo napesaki yo eza mabele ya Nkamba, mayi oyo napesaki yo eza mayi ya nini? Ya Nkamba. Alors Bandeko na nga, naye koyebisa mwana na nga moko aza na kati ya lisanga na nga, mama Olive Muilu, peut-etre bato ebele bayebi nga, ke mpo na nini nazoniokama. Mama, toluka, toluka moyen nionso nakomba na maboko ya papa, nakoma na Nkamba. Mama Olive alobi, visa eza nango. Bapesaka visa ya Nkamba partout place yo ozali. Meme oza na kati ya tiela oloba kiyombe lokola muyombe gauche visa eza kuna ya kokota nkamba. Alors mbala liboso nayaka nakutanaka na chance moko oyo bato mosusu bakutanaka nango te. Nakutaki papa Fumua Mbanza. Nayaki kokuta papa Fumua Mbanza awa aza na bana na nkata. Amemi bana na nkata. Papa Fumua Mbanza alobi Nazolongola bana oyo baza na nkata natia bango pembeni. Azui muyombe gauche atie nga na nkata. Bandeko, esengo boyebi yango te oyo nakutanaka na vie na nga mobimba. Soki nakutanaka na papa Fuma Mbanza te, mbele nga muyombe gauche naza lisusu te bandeko na ngai. Toza ebele bato ya theatre, toza ebele oyo totiki mokili oyo. Sans que toyeba valeur ya Nkamba. Tokomaka bizalo biso bato ya theatre. Eh, première dame salisa nga. Oh, mama Olive salisa nga. Oh, mama Denise salisa nga. Mais tobosani ke Nkamba ezali papa Simon Kimbangu Kiangani azali. Eloko wana totiaka ngo na mitu te. Bandeko, tango papa Fumua Mbanza atie nga na nkata, aloba maloba ebele. Alobi papa Muyombe Gosi kende, okoningisa mokili. Bandeko, Moto akosa bino te, boyokana ningisa mokili nga muyombe gauche. Papa Fuma Mbanza ayebisaka kende okosomba mituka. Nayebi te oyo akowanga na monaka na mutuka te. Ayebisaka kende okosomba bandako ezali. Ayebisaka kende komata avion kolala mbeto moko ya mindele bandeko nanga lalala. Papa Fuma Mbanza nakutanaka na ye ngai. Alors na ye mbala mibale na kokutana na papa Simon Kimbangu Kiangana. Alongola susu bana oyo nakuti ye na nkata, alongola bango na minute oyo. Papa Fumu, papa, papa na ye liboso na yo. Papa Simon Kimbangu Kiangana, longola bana oyo na minute oyo nakuti na nzoto na yo. Soki ozomelisa mwana, longola na nzoto na alela ye nanu. Zwa muyombe gauche, zongisa ye na nkata. Soki mabele naya komela pona nalela susu te. Bandeko naniokami banda papa Fumu, papa Simon Kimbangu Kiangana banda musala. Toute première fois na ye kokutana papa Simon Kimbangu Kiangana, mbala yambo yango oyo. Nabunga nzela, nazonga nsima, bandeko na nga pasi ezali, bandeko na nga nanyokami, bandeko na nga nakumisi Nzambe ndenge natelemi na liboso oyo na bomoi na ngai, Nzambe na ngai. Nakuti papa Simon Kimbangu Kiangana, papa Simon Kimbangu Kiangana, ngai oyo muyombe gauche na ye. Bolimbisa nga ba ndeko, ba tata, ba ndeko na nga bozali awa, ba mama na nga bozali awa, ba noko na nga bozali awa, bolimbisa nga naya kosenga bolimbisi awa nabungaki nzela. Naye kosenga bolimbisi mpo na bino, bolimbisa nga na ngonga oyo, eloko nayeli awa na yango oyo. Bolimbisa nga na kosenga bolimbisi. Nakobosanaka susu ndenge nabosani te ntango namoni ke ah, nazwami na ngai, nakomi na bandako, nakomi na mituka, nakomi na succès, nabwakisaka na ngai lingomba. Tour oyo bolimbisa ngai mpe naza na elikya kimia ezali, bokolimbisa nga, bolimbisa nga. Naye kofukama lisusu na mabolongo ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Merci oyo nazalaki yango ya koloba liboso na bino bandeko na ngai ya Kimbangu yango oyo. Bolimbisa ngai. Merci papa na ye kofukama susu ya mibale na liboso ya bino bana Kimbangu, ya bino papa Simon Kimbangu Kiangani. Naleli bandeko, pasi eza mokili oyo, tobosana Nkamba te. Naleli bandeko nanga, tozonga sima te, pasi ezali. Mais soki oye liboso ya papa Simon Kimbangu Kiangana, ata nzala ezali mais kimia ezali. Ata olali nzala mais kimia ezali. Merci beaucoup. Oyo nazalaki yango kopesa bino message yango oyo. Merci. Botikala malamu. Totonda maye ndeko na biso ayebisi na biso o kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Merci beaucoup. Nzambi Tata Mwana Mpela kulonga bakufulwa tushilisi. Tusamba entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kuwa Nzambi wa seditu yeuntwadia mwanda velela bika wakalanga yetu tukawa kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Ndenge toza koloba ntango nyonso, batata na biso ntango bayaki awa na 5 mois balobi toza na retard ya 10 ans mpo na kotonga Yelusalemi. Soki tozali kozongela likambo yango, ntina ezali. Ba-epreuve emonana na miso. Epreuve nini? Kaka fete oyo ya musee. Biso moko tomonaki na miso, tomonaki ndenge bakotaki awa. Tala kaka ba frontières eza ya kokangama, bato bakotaki ebele, elakisi ke toza na mosala ya mingi ya kosala, ya mingi mpenza, oyo ezali ke ntango na biso ekoki. Loposo moindo tokosepela. Tata Kimbangu ayaki mpo na kobikisa biso. Ye moko mpe alobaki ete azali motindami ya Nkolo Yesu. E lelo oyo, biso loposo moindo, soki tosali makasi te, tokozala toujours na mpasi. Kasi na makambo oyo batindi biso, Tosalela yango makasi. Papa Mfumu Alongo, Papa Diangienda alobaki mingi makambo misatu, bolingo, mibeko mpe misala. Lelo tozomona yango lelo oyo, tembe ekozala lisusu te. Oyo nyonso batikelaki biso yango ya kosala mpo na kotonga Yelusalemi, tokolala lisusu te, tolamuka, tomipesa. Ekeke ya mine, quatrième generation, eza ya suka, ya mitano ezali te. Wana ekozala ke likambo ekokatana. Nzembo moko nayokaka na kora ya Yelusalemi, mais eza na kikongo. Mokolo ya suka, Tata Simon Kimbangu akotelema na porte. Nkolo Yesu akoya ya suka. Clairon ekobeta. Clairon wana mpo na nini? Suka ya likambo. Ndenge eza na Bible, Nkolo Yesu akotia bameme. na droite, taba na gauche. Ntango okomona mpasi, oh, ntango nini likambo oyo esalamaki? Soki osalaki yango na moto moko, ye wana osalelaki yango. Oyo ya bolamu na droite, oyo ya mabe na gauche. Ntango bapesi biso yango ko se preparer. Po ntango wana ke Tata Kimbangu atelema na porte, Nkolo Yesu akoya, claire ekobeta, koponama ekozala. Soki Nkolo Yesu alobi nayebi yo te, moi eza lisusu te. Esalu kino kilwe na vo ezangaki na nluta. Yeluselemi, yemba yo nzembo wana. Salu kilwe na vo eza ekiaoke na nluta. Makambo mosusu tokomona ke eh, me ntango ezali nano tikete nasala na mokili te, esuki ekozala na butu e esuki ezalaka ya moi. Toyebi ndenge Sodome na Gomore ebebaka, ezalaki na butu, moi te, na butu, parce que biso nyonso toza na ndako, oza na lopango, oza bien esika bato ebele, me na, na, na butu tozalaka esika moko biso nyonso. Na moi okoki kende zamba, okoki kende wapi kotambola nde moyen ya kobebisa eza te, kasi na butu c'est vite. Yelusalemi. Merci Yelusalemi. Tozotonga Yelusalemi. Programme monene batata batikelaki biso. Yelusalemi ya kala ntango bazalaki kotonga yango na mabondeli. Oyo mpe Yelusalemi tozali kotonga yango na mabondeli. Pamba te bitumba ezalaka. Meme biso na biso tolandi Tata Nzambe Nkolo Yesu Tata Molimo Santu, makambo ezangaka te. Yango tosalaka mabondeli, ba freinage ezala te. Na kala oyo bazalaki ko freiner, ba kombo na bango eza na Bible. Nge soni. Salabalat, Tobia baza kobebisa mpe na ntango na biso oyo bozosala mosala mpe boyokani ezali te. Wana nde mabe. Biso tolingi susu ba retard te. Pasi ya moto mwindu toyebi yango. Boloko nango 4400 ans ya boloko ya moto mwindu. Baye ko recuperer biso. Na 1706 Mama Kimpa Vita alobi biso pe toza na Nzambe na biso kombo na ye Kimbangu. Pe babomaki ye, tumbaki ye na moto na mobali na mwana oyo azalaki na ye. 2006 biso ba kimbanguiste tosalaki conference toti kombo ya mama Kimpa Vita na kombo ya tata Simon Kimbangu. 300 ans ya mama Kimpa Vita 2006, 3 siècles. Yango tomonaki ete lelo tosali musee, baye kotikela biso biloko nyonso ya mama Kimpa Vita awa totia na musee. Tozali kokende ndenge toza kokende, makambo monene ya ndenge na ndenge ebanda koyela biso. Oyo ezali ke pasi na biso oyo tomonaki, toyokaki, esengo ezali koyela biso. Nkolo Yesu ayaki mpo na bato ya malamu te, me bato ya masumu. Toyokaka nzembo ya Jejeki bayembaka Yesu akudila na kuluzu Nzambe amie Nzambe ame Jejeki soki ozali ntina ezali mpo ba recuperer biso nyonso. Toyoki tata Muyombe gauche alobi awa naye komizongisa, bato bakotuna ye kosala nini na nkamba te, ezali epa na ye. Makambo nyonso tosalaka, Nzambe alimbisaka biso soki ososoli osali mabe. Toza na bobangi te. Ntango oyo ezali ntango na biso. Jejeki. Merci Jejeki tolandi nzembo eza na kikongo me makambo makasi Nkolo Yesu batie na ekuluzu na nga mosusu moyibi oyo mosusu mpe moyibi Dumankos alobi ozali mwana Nzambe tala pasi oza nango omisala yo moko obika. Atioli alobi mabe kasi moko alobi biso nde tosali mabe ye asali nini asengi directement na Nzambe Tito azalaki Tito asengi na Nzambe Nkolo Yesu Nkolo Yesu alobi lelo kaka tokozala na, na yo kuna na likolo. Biso soki toyebi ke Nkolo Yesu azali, Molimo Santo azali, nzela ekofungwama. Bango bayaki komona mpasi na mokili oyo. Nkolo Yesu na Tata Kimbangu 30 ans na boloko. Batie ye na tonneau, babwaki na ebale na Lutendele. Ke na Lubumbashi batie ye na bassin ozaki mungwa acide abimaki te. Babengi bima kasi olongwa wana bino bato boti ngai boya kobimisa ngai. Nde alobi eh, wana eza liwa me abimi sain sauf. Sikoyo bapesi biso ntango lolendo te Kotiola totiolaka te, wana Nzambe akosepela kati na yo. Tolobi mpo totonga Yelusalemi, eza na makambo ya nzela eza koya, makambo ya malamu eza na nzela eza koya. Oyo ezali ntango na biso, yango tozala makasi na mabondeli. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Bika twakubika moko twatonda lusia musulu tutambudi kwa Nzambi etu munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.